oye fête le kana mission ko melana ko tonda nyonso bakolo bana fête kanga mutema beta maboko beta Télément oye na cadoté dor ngore kamena na fête abatu tala lokoso do yoko invité kaka oye na cadoté oye na invitation babika beta ba mare maboko méchant obude bango pe ba l'équipe totelema biso mikolo boye mais pour ko toka biloko mbangu schéma na pesa ki ya mai omoni soki ya lola to kokite mukile te ya biso toke malema ebele balingi nzambe me balingi église te ni esali ke balinga nzambe baboya église ba umeli mingi na ba prière ya bible ale banda bible banda ti lelo bango bakanza kwa neti ekomi démodé or bible pesa ka courage na effet selon ndenge nzamba chele changer te longwa te mingi ba ina retard ba ina mi soki abeta makali ba ku selo pasteur selo mama diakone selo nani akoma ko sa bible tu na rendre makamuna or azo sanga lifelo azo sanga lola likola ba longia makamuna yi so ne ko la msa bango ke keba bible zaka moko soko ko ki bible te yaka na to la pete na zonga sanga na avantage par exemple bele po songa no to ça na temps mbwa yebi ke ba benga na kende to na zonga ona mbwa ngola mbwa pe yaka milu yaka yebi ke ba benga kende akei mais si vous avez qui mboa basino qui va français na bango na ki anglais na ki allemand ba chepe ba koti si ki mboa ande nyangola anga kuna tetika toleka 6 fois mikokoli ki to mboa kaka memanga ko mais il peut ça tika donc bango bazo s'expliquer ba difficulté chéri nanga memanga ngulu mais so ba kolo nango baye ba changer minoko so ba changer minoko ba le portugais kota ndako sani libanda akona seka tokutana ka yo bialerango wa ba kuna portugais pe milu va équipe ran otanga kene attention na muninga na ngeta no setko OK to mesko mbangola akoma Argentina mutron seka mukila pembeni mkolo na pa nini memelanga muninga azokemba kote memelanga muninga nazo bandu ba shema wala expliquer ce ko ya sasa so zokota ko gange mkona besenga copy yo nalia ka tawo yo na kosa mpango sidika opemeninga copy ngana kene ngulu nangali bande zo saka nangali mama na kotimba mazo sidikela nga sentir que rater copa voyage mbwa ya zela ko bonga cour mobimba 1+1 bima pete po koma mukolo zala mwana mke mwana 1+1 ndenge doublé biso na ba primaire na ba gardien comment fanga na doublé na gardien ko la 1+1 1+1 mais si zonga mwana mke si ozala otango tanga te soko koli 1+1 bima panga zala mwana omwana ngambo 1+1 pour soko tanga te koli 1+1 regarde ato tanga te regarde mais zala mwana to doublé ko 1+1 lelo ba multiplier ma barco à 0,3 égale 30 ebima kilo muta fonda calcul tout comme on a 1+1 ayana kaka de yene base makambuto atia makambuto kaka likolo yango ba bo pesa honneur na ba maître gardien ba maître université ba so ba élève déjà ba coquille ba déjà 1+1 déjà ba si ba yeba mais bino bo pesa mingi honneur na ba toni ba professeur bo boya ba maître or ba maître pour na ko loksa mwana 1 na classe primaire ko comment 1 ça ndenge nini combien de fatanga mama bon c'est ngata 100 fois mama na mama so ba dikay ko tika tanga nako bigoro comment na zo mutu. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui ne tirez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité étant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo apela mbona ngapie ya ona préféré na sala ngavio toyebiki accepte d'écouter cette bague que je place à ton doigt. Bien-aimé dans le Seigneur, peuple congolais Aza béni,
Na présence, il y a l'homme de Dieu, le prophète Ézéchiel Matitika, l'homme de Bishima. Bana ya France, bana Belgique, bana États-Unis, bana ya monde entier, le prophète de Bishima, envoyé spécial de Jésus-Christ, a bengisi bandeko nyonso bela, makambo esimbaka te, bolukaka mosala ozwaka te, okota libala ozwaka mabota te, ozwaka mabota me baavortement mpe bafausse couche, okangama na singa ya famille, olalaka na poto nolotaka oza awa na Congo, okangama na singa ya famille, singa ya kindoki, bakanga yo babebisa vi na yo, mobali ya kima aboya yo, mwasi ya kima aboya yo. Devant Jésus, sida eza eloko pamba, malade eza eloko pamba, envoûtement eza eloko pamba. Tozali na commune ya Ngaliema, quartier Pigeon, sur l'avenue Bobozo numéro 6317. Référence école Elix ou la Réunion. Benga numéro ya prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, ozwa miracle ya Bishima au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mama na ngai bongola matoi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour l'opposition nzoto na biso yo muto bete batampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit bakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami mpona koposo ya nzoto na biso kobanga te yo mutu osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo Gisnovit eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami bona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Nous voici de retour, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Bienvenue encore une fois de plus à ce tout nouveau numéro de vérité et réalité, certainement dans vos maisons, certainement dans des cuisines, dans des bureaux, dans des métros. Vous avez plusieurs endroits où vous nous suivez. Nous vous disons infiniment merci. Mbote na balani nyon surtout oyo bazalara tout le temps na kotala émission oyo et surtout esengo na biso la mingi koyebake biso na bino toko sala kara moto moko pona musala kende liboso. Merci à Yadjani Sitantungan pour tout bangamituri depuis Switzerland, c'est un homme réglo crédible. Merci également na partenaire na biso nyon surtout nous avons véritablement femme d'affaires Chouchouna Tatila, nous avons JL Lukombo de Genève, nous avons Malolo Loris de la Congolaise, nous avons Tap Boufatou, top modèle, nous avons Claudine Bossaou, Mami Mwande Kela Mouyanzambe, Batouaza Ebele Oyo, Bozala en habitude à Rotala Bisso. Merci à Eugène Banangisa qui nous suit également depuis Paris. Merci au vieux sage Joli Mwamba. Et je penserai également au président Molir Béranger, c'est un homme qui parle en termes d'euros. Hein? Molir Béranger n'a plus son mot la Bisso. Merci également à Gros Bébé, Adèle Bossé qui nous assiste. Merci à Gédéon Loa qui est derrière la caméra ainsi qu'à toute la grande équipe des Nouvelles Tendances Télévision, sans oublier Francis Beteuf et bonne année, Nicaragua, Oyo Arlet Tandou. Alors sur ce plateau, nous avons le plaisir de recevoir pour vous pour la énième fois Pasteur John. Pasteur John, Toli a pété, Oyo, un motivateur qui a une façon assez particulière de communiquer. Pas une façon de développement, mais tout simplement pour apporter quand même une lumière dans ma camébélé, Oyo, te comprenne à rater. Voilà pourquoi il s'est doté. Dieu l'a doté dans certains langages où ils permettent biso quand même de minimiser le langage mais dis-moi un langage très facile permettant à moutillon surtout à bénéficier et à comprendre ma terre. Ezala otanga muke, ezala otanga pété
en le suivant, vous avez la facilité ya koyeba pe koyoka nyonso tout. Olia kotika la kaka na ba gros mots, ba makambo minene mais tozo comprendre en mais so balobi alléluia mutalobi amen. Sans pour autant eloko ngo ekotaye. Alors pasteur John, bonjour. Bonjour ndeko nanga Alain Kitoko. Meilleur vœu parce que tu comme déjà dans le mois de décembre. Bon, meilleur vœu non sanga merci pour merci mais pia que ça mikolo makasi. Moi ni meilleur vœu bonga na ma écoute bien on est ça va bien. Ah. On a base. Donc meilleur vœu mikolo za nanu to valider ngo tepo. Meilleur vœu ça non ya bikoli kolo. Mais aussi mbaka. Simba. Et surtout que yo savent ce que Eli ke faisala. Te côté les arabes. To perdre rater, il faut tous à la kaka. Eli qui est champion. Il va défendre mon petit valeur. Bon, en dehors de Eli qui a mis c'est permis base. Mon équipe était sur le terrain, permis confiance na gardien. Garder ça quoi santé. Santé so ça na bien vraiment de konanga na chaque fois. Kitoko. Zala pia katika na santé. Pour les toutes les difficultés à vie. Ko se pesa ba tout est pour bongate. Mokomona mukiliti suka pour santé bombi yo tchonuma. Mais mutaza batumi bazala très reconnaissant la santé té. On dirait ba bossa na rango. Au mona mutuka azole la kana prier nzambe pesa rambo. Nazo bossa na ki santé so ezate. Et lo rende belé ba éviter na vie. On moni tozon sa makambo mikio ba bossa na. Moni ko koma mpaka. Bato mona ngona misupet. Po ba mpaka baza. Mais remarquez bampaka ba mona naka ebele mais compter bango baza quelque ba jeune ba l'équipe bampaka na ebele nazo ba n'offre mais pour mona mpaka ou mais la pas comme mpaka ils a pété pour vie to bo ngalo lobito pesa ka ke likana bombengo so ngindi comme si yo za reconnu panzambe or ko bongo c'est persi batu mais panzambe kontamate ko bonga msunza mba konta obonga mapimelo makambo alola parce que pesio grâce aux envois mais aux ana désordre de makamantela na e ezali mais apesio a même bon na biso na mabe na malamu kolo mukileza signer ordonnance ko pengwa même ya satan alola eza signé par yemoko batumba comprendre ngate perso parce makambo lobaka vrai ba dictateur kuta mukili ba leka kakao atanga zo régner otengika kombo na bakati o mutu mutalobate et fier démocratie so côté malin beti ale ko inda balingele bul pe akoya siko ba dictateur ba diriger ba banga bango bongo kolo mukilo ale ki dictateur na ki dictateur comment ça attaque ndo tomboka na place yo kolo mukilo sala makamuna e pe mutu moko ko tetele kaka foi bako ye moko amema makamuna e selo ndenge na ye do yonanga tozaka batoto eko ya oye fete loko kana mission ko mela na ko tonda nyonso bakolo bana fete kanga mutema bete maboko beta telema oye na kadote do ngore kamena fete abatu tala lokoso do yoko invité kaka oye na kadote oye na invitation babika bete ba mare maboko méchant obude bango pe ba lekisi totelema biso mikolo boye mais pona kotoka biloko mbangu ba lokoso ba tondi na kisasa mutu na cravate na liputa super mais lokoso wana zo déclarer ni sikoyo mesdames zoneni cha oyo ba mara ngunde ni kaka bango wana tanga ofanda e kabo ni bango ndenge biloko bilemi ba chenga likolo ba lokoso batonga bilamba ba marié mabe na yebisi yo bango ba yaka kolia azotonga te atonga kolia soka toki muke mais ça allait bien en tout cas bato va servir bien ando comprendre fait on est ba makoko ezai pena fête moko kaka et kokani à peu près kwa tondi mais bato ayeli na fête a honorer bango te baza tale belé na kisasa nazo bana makambo ya solo frère ndeko nanga ba fête ya lelo na okondima te muto so boya ko beta maboko o kamwe ça qui anglais na français na munoko na ye mais ko beta maboko faux na ba msuba kinela na lobaka ngo déjà ba uta na nzana ba ona ndako ko tondela na fête so ko tina fête ka basa no kina ngazonga akenda kapete lokoso atali l'artiste mo kate déranger tala baza ba venturier elle ko pesa cadeau bo fani na mesa so boza kidiba akose ko atemo ndake pesa cadeau ndoka kende ko se soulager tant que on se bon ça fait peine na sipelo kata on te pesa cadeau on tena mulonga kada zati on est en fin kaka muninga wana soko ça fin c'est pela au te pesa cadeau te au ti petit berger mo dans tout cas ba mo fait ma
makamto mwana Congo en tout cas kwate ali awa mboko il faut pique awa ekenge yango pena mariage tout le na banda mariage que bata ba marié bole ka koto non bata ba cadeau koto na droite bata na cadeau te na gauche et fait ça bongo poto détecter bango bien bata ba cadeau ba de rambimbi te umona na kei umona kutazowela atiki cadeau pa kina tena sina pesi cadeau OK na usia suni wana biso suka biso telo ko suka akina ye apia pesi cadeau munene pe azomona solo biloko ndenge tondi salite sur la shawarma na soso yake obseka mutabongo atabi na kena linga bozo seka na français va bien umulika oyo au revoir akina mérité donc tika mikumba nyos nanga good morning poso tini ke na anglais otiki shema obseto yeli mama côté biso to ngaye bande ye yo ngeke obiloko ngo côté biso ngake banda yo so kende wato kamwa po biso to lenda tala biso to zera feti tina suka ndeko na biso ngelo bazo omoni mukili to loba esale maka ko chaka mukili kaka te na likambo yebi mutuna makolote na ba no frère ko zera pe champion ko mona ba faute partout te na ba no makambo solo exemple. Est-ce que aveugle ata mona kate ndaza mutabiyo mate est-ce que ça comprend aveugle le gola mona kate est-ce que ça mutabiyo mate est-ce que tout l'aveugle baba santo tena tout son le bani tout l'aveugle baba santo oye le gola mona tasa na masumu te mutu mutazana makambo kutana na ye mon frère fi ozo mona ndeto ile ndongo ngale na peso conseil couleur tozana yo tozana muki qui peut place lipa na yo ezali nazoba no sembo qui peut place ba intérêt na yo pe ezali oyo etali yo te ndeko nanga soko zo tala ngo na 2 ou 3 volets premier volet tala likamba muninga lokola leçon o soki kutane na malamu to mabe pete ya yo poto za batu na te so comprendre nga très bien deuxième cas pasi ya muninga kozalaka champion obeta tolo te comme si oza sain et sauf nete so comprendre ye pena ndenga kutana ngo boya zuito ba ikaka nazoba no frère ke ba na to ba ikaka ngai penza makambo wana te mon frère na ba no makambo par amour ba innocent o ba leka bo santu ba se retrouver na ba cachot na ba peine ya minene koleka bato bazaki ba challenger makambo mabe ti lelo ba titulaire libanda ate so aussi périmètre na loba na lobini ba innocent o ba likambu te ba situka ba peine minene na prison mais ba kolo makambo o to mona bango ba ke yende kolo likambu pende ya a mérité ti lelo sain et sauf nazape libanda pe titulaire pona biso ke mukili keba nyoso to kuté mabe ezate ke beba pe koma wana ba toto jija sa motif ndeko nanga mwana mwasi oyo ndeni yakini botaba na 8 belebele boye mwana mobali oyo vine ko bendenge ni ndeko nanga na peso conseil kozala ka champion kutuka koyeba ninye komela mutu te mabe otombola kana ngona ko chola nde place bato ebele ba chef vine bango singa na kingo yo nanga tozabikela mwanzambe mutu ye moko asenga ya te même mama na bino asenga ki yo ya te ko sangisa nzoto zaka formule ko luka bana baya magato sanga mabisengo pepe sa dega na sima mais schéma schéma ya ko bakisa mutu fo nzela na ka foyelela mais mutu akoya nzambe kaka mutu akoya nzambe na pointer yo kino beta 3 yo zana 2 yo lo zana taki mata taki wana coach o ngana mususo mengana banji bena mbafandaka ba discuter pe o lexi passer John yo il fallait obéir côté kuna bana ko te ye na ebie ale ka koto banda na trop kosuka na taki ya za polyvalent tous les postes chemin na bino mère ali asepeli na ya moni mwana mais ya ka formule kaka mwana ye mais na ndenge chemin kati ya mwana esaka ke mwana koma tia koma nga mama yebite yo mwana kote bino botanga mwana bimizoba bote mwana nchiki boy aboyi mais biso famille ba licencié mwana alingi nini botika ye aye na ndenge na bino te abamba mika na kote na bino maete epaf na eza ya Toyota mais moteur na ya VW
nete soso comprendre aye na ndenge na ye donc aye na nzoto moteur na ye VW nete soso comprendre mbangu ne ozali ba jipité nde to mona romana lolo ba wana et ye pena famille na biso to za boye te ye botike na suka na ba chaque fois combien simbela bango na vitala parcours kwata et bele ba sanga kitina na famille et bele ba chola mandeko nanga otali carrière mutobi oyete atanga te zo ba voyou cause la champion pesa ke ba faute te pour ça ba diplôme bele ko sanduku na notre famille surtout ba tanga sa monika ba te bele ngaka ba moi français pour ka to tanga trop or français ça simple langue ngal mona na français maman na buriki mazo so pas français ko le licencié awa buriki penda buriki ba komba komo nete mais tala français ko kina kitunga pelete mais ça comme kidoki école ba français mais buriki ba komba komo nete pour ba ça simple langue mais na kisa ça na biso ko matika malika mukena ba parce que des fois ah non mais moi j'ai pas abandi français complexe pour ka to le français c'est ça na raison pour tous les français ça na raison le bali comme le couteau so tika français bibi raison ah il a étudié hein, il a raison hein, tu vois vraiment azane na nzelate mais du fait que azolo wa français complexe na muta il a tia lui que non tia azana raison il a raison même tazana qui tesmaka azana raison bino oyo mukila kwatu même l'église to monango vanda na église muta prière français na muta lingalo moi ko neti ayo sana retard kutunga ko prière ki muta français na anglais mwana freiner anga oyo le kanwa libosanga za oya sima na moni prière ne ba oyo kango mbango le kanga ngane prière complexe ko si même tina ba bo zambe ngana na moni ba moi français na oyo ba o seigneur tu me ngamo na bi oyo ngali ya mangalo sako oyo yefana na na moni ange ko kanate c'est no komo ko tama ko comme si ba frauder ngana alta simana yo ça se peut voir kaka oui seigneur oui c'est ça nazo compagnie ya kitoko tango aussi toko tsa batamangala o moni awa kwata vi nazo songila schéma na pesa ki ya mai o moni soki ya lola toko kite mukile te ya biso toke malem e bele balingi nzambe me balingi église te ni yesali ke balinga nzambe baboya église ba umeli mingi na ba prière à bible ale banda bible banda tilelo bango bakanza kwa neti e komi démodé. Or bible pesa ka courage na effet selon ndenge nzamba chele changer te longwa te mingi ba ina retard ba ina miso ki abeta makali ba kuselo pasteur selon mama dia connaît selon nan akoma ko sa bible tu na ba rendre makamuna or azo sanga lifelo azo sanga lola likola ba longe makamuna yi so ne ko la msabango ke keba bible zaka moko soko ko ki bible te yana to la pete na zonga na avantage par exemple bele poso ngaka non tu ça na temps na te ça comprendre et puis batu ba ba bible quand soka batu ba bible te comme si ba na retard ko ba nzambe par rapport na bango ba en avance or mo fema rosa motei ole kinga na grâce mais kote ko ndima nga mo ndimi na pila yo na fa na pena kita suka sapatu na nga cher mama na lipapa so talinga pena tina te verset bible ça la katena na bible moko eteni et suka ka côté à Apocalypse na moi nini par exemple la bible me soit dans l'église et bele bana begiso bito tanga na kingandi ya simba bible kana kombo côté na isate aya na bible mobimba mais côté ancien testament e katana atkana na ndambo asi ko quand te ke bible ndamu ndeko ndimane sia muke banchi ba ibiete lokuta mais c'est quoi pasteur John alors pour ceux qui maîtrisent la bible ba o déjà ba bible ba plusieurs versets ba bible ba umel baza sudi na parole bazala tout le temps na kenda kwa nzambe basala makambo nyonso tout d'après baza na respect na parole de Dieu mais du coup que vie na bango échangera depuis à côté église atikala ko changer te azana pe kaka nengo problème moi ninga pe na boya ka sikoli kambwana na boya ka kokota mingi na profondeur ya bible pour na comme incrédule bato ba ba bible makasi ba koma makambo makasi et rare le beau pona mana nzambe yemoko pour excéder koyeba nyonso komi mabena na kama banso ka na exemple to songa wana nzambe la kanga monene na yo ya mukiala kisa okoka to senga minene yo ngo panzela biso lola très aventurier o mukiala kisa okoka te kaka na foger ya on ba chaque fois et bele ba verser la bible sur tel comportement na il faut sur tourner bande bango ba verser makasi okoka ete dozo batama na ba ngana lingaka ba ba vivre verser bible te mais ba otamba na ko banga nzambe netinga et c'est on ça la maman na prière à monene to comme au quartier mobile et pende intercession et pende ko église bandi mais tala na moi comportement zéro ngana ko sepena muto akota kanya biminya mais na moi ana page et c'est on la ça musapi na kesi ba mono ko tombola mais l'intérêt le chèque ngana ko tanga ko na bi rien
le premier de base tout comme na système ndeko oza mukili moko sala attention toye toza un objectif to okende to kokufa o mukili pesi raison to pa nzambe za raison te o pe batu ba pesi faute to pa nzambe za raison na mukili so leki na parcours esengo te ba ke olingama na nzambe te or mofema ko lingama na nzambe za choix na ye ako bombo na ba difficulté batu ba moni ngo fo nzo kande ka o ya ligeleli e bele ba le kambe kana nzelo pita to finga ba ngone ko ba rata or nzambe abi ke na nzelo pita ndako yeba ye makasi okota lola po pas tellement le qui ressemble la mingi moto déjà au azo kemba a souffrir ko souffrir ça déjà ba avantage ko na nzambe so ko moni moto a souffrir ta sambelité aza de ba critère okota lola c'est-à-dire aza critère ya lola ya bozongela nzambe ça ba critère ya lola que moto ba poni ya lola o aza na faimo ko ba kufela ka ba to ebele yeti azana ezo sa ke banga pe ko kufa ya ko sambela ta ba critère na muto mokate leka ya piaka betaka bako baninga bazoka kate ba critère ya lola wana ba critère wana comme ce que muto lo sambo na lo sambo na ko bongande il faut ka prière donc nzambe ana ba critère na muto ba accident na ba accident akufa kate makuta kana ba accident ba critère kokota lola on appelle ça schéma na bato malade beta ya kende bakuta na vie obino benga azu sida so ko jika sida ma ngako so azu sida critère ya lola pour ça mais comme permanent mais ça comme appelle mtia makasi na ebisio akabola ngone siko eza rare mais on appelle ça comme schéma kokota lola o mobola critère o de fenêtre hein de ayani tibatu nyoso te ya za différent na batu o neti moi koko sia makolo koko sia hein ba critère parce que oza na mbongo azo mbongo akabola batu atikala mobola pa kokota lola te kozala mbongo kabela batu te na pesa ba schéma na ba critère ya lola so mona sana ba test na tanga wana yeba ke da so ke test retenu na te so comprendre OK test ka néglise ta muke retenu na te so comprendre vous êtes très disponible na ebiso za pitala makamna lo ba so comprendre nga base so manika piaka akufela abachola bilela lela o mukilo bakino kotene za ba kotaba ta faux nde ba critère ya lola na pesa ba donc so kute non na vie critère déception le cas o sa kare ba boya ko kaka critère donc lola ya yo Pasteur John ils ont na lelo na préoccupation je crois na émission total ça là ils ont na pensé mo bima ina kati wana balobi kopambola makozala na mbongo eza synonyme ya kozala na bonheur te kozala na mbongo eza synonyme ya kopambola mate te na ba eza boy faut ba voler vie eza ba giga batu mingi eza destiné na bango nzamba sala esengo na bango yango wana nzamba ko pesa yo na mukilo yo atindeli yo obonga mais apimeli yo lola OK na mukili bato abenga ngo chance ye penza famille a chance ye penda bien bango ba na mukili banyoko makate banda bakoko na bango tilo bakutaka bomengo nzamba pesa bino grâce wana ke grâce na bino na mukilo boya bokoza na facilité partout na likamusu même ba oye ba sambela ba na kaka yo sambela kate moza na privilège mais na suka personne ka kota bokonzi na ye do parler lombanga donc wan ba ange chargé bango ba kosenga ya tala na tongo na la mukite ma mais kokota lola pain bouton rouge baza akinelo mama na titre na mukili oyo ozala soki na mukile kamwa yo mais lifelo ya yonde OK na so bano frère ya na batu pe oyo ba pambolama mais etanga makite ba koma na niveau mbongo ba komeleli a doubler plan na ye carte mémoire à 2 giga comme ça 8 giga moins espace sili place à côté espace sili a bakisi bakse doki on a biso ba tona ba sa pe belé na monde ba forcer na mutu oyo azupe kimia mais akozanga mbongo mais nzamba otikele kimia mais ane na mbongo azangi mbongo mais azana kimia na azana mbongo mais azangi kimia mais na miso batu ba komone danger mais on a vérité mal à l'aise soit lié moko ba question azali so ka ye moko tie tamboka na milelaka na sala nini mais azali na mbongo mais nyoso nazana ngo nazana batu bagangi na gangelaka bango na futaka bango batu basengaka nga koto so lekaka batu pena balengelaka nga mais oyanga condition nzamba chelinga izali nini kuta comme même na prière est-ce que na ça les changer ba changer ngate nazonga nga mobola nazonga nga mobola wana nazana nga na santé lokola
travailler nanga o lokola sentinelle nanga oyo mais ya sonné bomengo na songa e bazali na ba no ba vérité eza ko tika ko yebate mukila na ba poche différent oyo nanga tozo luka côté musu ba mona ngo dada o ba so mona ngo dada nanga to luka nde mukileza mutu mususa ko zane mama na piakera ta zangi mboko me batindele don ya so bika na mwasi ata ko secrétaire pamba ka ça va mwasi ko imayanga mais mama na piakera mais ana dona yo ko sekanika pamba ha parce que c'est ya kokui ye mais mususu ba pesa mbongo mais moi ça tati lito moi ça linga exacté tala ba dégâts challenge parce que quand tu as ce tozo potan bata premier mi-temps bata deuxième mi-temps bata quoi ta biso tout coton de fourmi yana ba mieto ya liaka patiki la nzinzi par na ye tantôt on appelle damasa ba nzinzi et se pesa ngo ndekete. C'était ça comprendre comme nous ça comprendre na komata ça ko kite to kiti c'est bon tokende na kacha mai pe yana ba mbisi mususu ba okende cop ba ninga yoko ya te poza salite na no sokoli te parce que abima na kacha mai tokende wapi et puis ça na ba mbisi mususu na mai ba biki côté to fende le ki mulungi tokende luka place mala ya mala ba me bima pe libanda mai te kaka na mai na mai kama côté kimia côté nini ça ko tete mbena ko expliquer pe yo biso pe komela biso to saka libanda so to saka kota moi makasi moi toke na pio tanto tellement na pio na basante to bimi libanda mukili to saka na mukili metoke kota mali ya mali bambisi pe na mai koto le ki moi toke kota mala ya mala na saka na kacha mai nzete pe bombi bango ezate mais secteur na secteur na te so comprendre schéma on a le baso comprendre nga kozonga na temps de moni base keba na vie quartier na quartier pesa na makamu na bango même na quartier bal bana ba quartier ba kota na ba kota kate maman côté to kendaki somo bamboto pende batungisi biso fort que donc bakanga ya nanyo chance simbete to kimi côté ba ya mboto nde babateli biso po bamboto na ba mayanga bayokanaka te kundo moninga pena simba na leke couloir ti ya bakota requin mama na moni bango koneka sukuna te na pekiso balabala na kufunda patata bino c'était ça comprendre schéma de challenge ça pas même na kati ya mai na peso ba périmètre ya vindengeza o to sana makila na mai azana droit au répondre invitation mukili biso nde tozwi grâce ekokota lola po toza imité na nzambe selo comportement na ndenge na ye mais basoso na banyama bazaka kosala opération komona mitiopo makambo ti lokwa kaka mutu mais soki na miso soki akufi pane makambo esili biso tozwa grâce oyo tobaki keba koya mutu eza prete mais baprete oyo koprete oyo baka keba mateya mosusu bateyoka na bible te nafungolaka schéma ndenge toyawa toza na bajour oyo tokozonga mokili baséjour eza compté qui que vous soyez mvwama mobola liboma nyama ndeke tout to répondre invitation mukili ndeke akota na sama ite mabi ke mbisi aza mbisi na mata likolo te mabi ke na likolo bandeke baza conception euta wapi schéma ya base on a zebsani ngana mona mkomsu na fandi boye sosa lingado de loko mo be simbita landi mu seleketa muturuji na kamwa a dode mu c'était rata qui m'appelle ndesi dikelaye bayebani kotala rando ozo senti na timbeli ke soso ebi muserekete ebi ke aza na enyama me na kaya o comprendre donc on a bano makambo yo soko vandi o sentir que mukile za na bandenge za mon frère no pesa conseil est-ce que ebi ke ko za na mbwa ye bango pe ba na mbwa uti Angola na mbwa RDC so ba kutani ba kosola ki mbwa mais à part ki mbwa siko nde mutu na mutu ko yoka munoko na eselo ndenge mutu ko ndenge kolisa ye mbwa uti Angola soka ye soko benge yaka ube kende akotika oyebati faut epse na portugais ça il faut 20 équipe mbwa ebiki babenga na kende tona zongo ona mbwa ya Angola mbwa Angola mbwa pe yaka milu yaka ebiki babenga kende akei mais so bakuté bango na kimbwa bazina ki ba français na bango na ba ki anglais na ki allemand ba tepembe ba koti si kimbwa ande ni Angola anga kuna tetika toleka 6 fois mikoko likuto bwaka memanga ko memanga ko mais il peut ça tika donc moi bazo s'expliquer ba difficulté ba difficulté chéri nanga memanga ngulu mais so ba kolo nango baye ba changer minoko so ba changer minoko pas le bébé portugais bilu kota ndako sani libanda akona seka tokutana ka yo bien lerango oba kuna portugais pe bilu 20 équipe ran otanga kende attention na muninga na ngeta no setko ok to mesko mbwangola akoma Argentina mutono seka mukila pembele mukolo na pa nini memelanga muninga azokemba kote memelanga muninga nazo bandu bashima
wana expliquer ce que ya ça so zo ko to mo gange mukona ba senga copy yo nalia ka ese nalia ka ta yo ozo na ko sana penzo sidika obo menga copy ngana kene ngulu nangali bande zo saka nangai mama na ko timba mazo sidika nga sentir que arrêter copy voyage ngwa mais ce ba moi ba comprendre maman pourquoi pour na bato mokiliza moi un peu moins kokoso nga je biso on a ba mboa mais bazo comprendre quand même bon biso bato na je bisa yo on a besoin de le calcul vrai correct. Difficulté ti mutamona rango passer ça la nyama mona rango. Nyama pas éducation c'est mon côté les cas c'est éducation. Na so ba no frère. Aussi c'est éducation. Mi secrétaire le baki mansu ba tuté bambeli bango senti que na kufa kaka pona telenga na miro na lukelo ka kola na suki. Au moment où c'était pembeni ba les enfouté maté. Mais c'est babando kanga mi c'est que babando mona na souste. Na ebi yot. Bon bazara ki te baba tamaki wa. Ba kimba ke mikango pe danger et yé. Bachanza qui tu là. On va s'en ami tena mi tolia mimi toke zamba. Réfugié guerre sili bazongi. Moi qui ndeka mona pesi rapport bazongi zonga. Et on a ce que non tout pesa. Na so ba no ba périmètre la mukili ndenge za. Au moins ni vi ndenge za. Pas si ce que l'équipe même nyama défendre ka 3 na yi. On remarque que mbo msomana na bwana lupango mais so tout mona sa porte. Au moins ngote. Mbona sa porte akana deka. Ou bien bo pexel libala na ye, mobana ya ki le ko kimno kangi porte fa ya bima. Comment forcément le bachéria landa bakutana po bolingo na bango ou bien mususu ke ndako ngana landa na kokufa na bima toke na baninga to sanga toke ne ti gambela kolana ba fula gambela poto so na zo ba no frère ba renya bambo na teseke za sou lelo o bambo ba sanga boliko bambo ba zaki ndoko ndeba ba ke groupe na butu yo zo ko mbonzo ko mbo ke tiko ta mokali ape danger kota ko molia mbo mama kasi parce que bango pe ba timbeli ko ba luko bondo moni système ngwana e le zanzela même na prince mona so bemba mboate e bemba mboa e bemba nyao e zaka sute. Des jours pour faut-il me liboso na ngai freiner tela boyo anga créer embouteillage pas je bien m'envoyer quoi na aucun web na zo faire déplacer dans l'hôpital laboro de yazo récupérer siko plan quoi ça n'a déplacé a déplacé à même l'hôpital moi déjà en tout cas omoni Congo comme makamususo na bano makambo ndeko nanga Congo comme na pan mais na beti calcul pesa ko tembete pour même exemple ne sala melanga netinga mikono comme na tendance na koko lia puku vrai aza nima na detect na tala na ba périmètre nyonso correct na sina zo musina boka pe na dongola mina otala na monde ba ye na tenga me o ba cochon o ba sa ba cochon ba kana ba tendance à peu près na tenga me o puku cochon kobai ndabi o kobai te so na teka matoi me lapin tala puku santé pona zo moko na tumbai mukomsu ba pesa nga kanda na kangiye aliaka ni nanga meshele kina bomene nde na che moto na boki solo abimisa kitomba pa les osika na comparer solo na ye solo ngombe solo taba à peu près basa ba animal mais ngana ba banoli amate ngana ko coach exemple wana nazo te bango mingi na ndunda ngabi me nyamo so za misatu na moto mais ekolo ndunda mais inauguration et si live maman basa ba animal na pexi bon na lukabi be côté be pexi ko lia pukuté comment pourquoi ça mabale ya ndako batika o basa tu ba puku na te sina lobani mon frère makamzu fotaka na mutala ko ba ke loko na kambuté to cha mukili à l'aise o etanga mitike salima conseil na zo pesa ke na mukili ndeko conseil na lobana yo omoni nzambe alingi mututu nzambe nda sala biso nzambe nde kolo mukili bino batu botanga mingi bolinga komona nzambe comme ça saka mukili na pente bino ndebo corriger batu batanga bamona makambo nyonso tu nzambe comme ça na berere naso bano ba vérité batu batanga to balinga corriger makambo nzambe or yo ekokuta mutu na kolo na e plein mutu neloko na ngo pese o diriger to mona même na bandako tala batu batanga to balinga corriger même ba papa babota bango naso bano frère tala batu batanga trop ba papa na bango sur ba mama banga ko diriger bango mama yo yebite tikanga na te otanga pona makamba mukili mais sagesse ko umela ba parents ndeko soko tosi ba boti te nazo peso conseil na yebite tata boto na mama to lobeli ni soka ta seki na ye alimbisio mena pa nzambe komi pointer foka ce papa za bizali mabe to mama za pe bizali comportement mabe il faut za kaka bundi sai na butu lobele makambo zo réclamer droit mona que za majeur mais kokota na périmètre ko finga te mo ko réclamer bato bamoni bakancho ko lo tomboki motomboki to zo défendre droit à ça ndoki
papa taza ndoki bakangi ozana ba preuve bakangi papa nanga za ba preuve na de défendre za père abotanga tokoswana kuso finge ndoki bagare bandi mais ngama tanto kena ndako na kokabele mbongo tokofanda na butu nde prière makasi kokokanga te ngana papa bagare na sa pongi na moya zongi père nanga oh oui et tinda nyoso na kusala na sema no vérité lelo boza ok église bate yo ke papa zando ki bengana e moto oye papa pendana ndeko na bana makambo mais tout le monde dans l'église va que non état d'âme va pas non oyebi amote moyen kabele sous ces athées et si l'église ba memi bible ba zangi mapamboli ya 5 o meni zambe apiaka mapamboli selo catégorie loko so luka pimeli yo ako peso mbongo ebele mapimelo mwana oui tout le monde a un peu moi ko pela na lobi pour ma ke mbongo nde yango te pour mine be so moni ba frère moi mtana mbongo mais olela mwana pe azo ya pété mais tala mutu mo bazanga mbongo mais tala ne pas bon on a na coin babota ke bana ba maser ako fana rapporte ba maser senga bana ba tu tchaka libo sem faire ba sentinelle pour na remarquer on est ba sentinelle azaka pas zem yezaka un coup une flamme abota rapé ya bota kwa nyama ala pena mama mabota saba simba e ba kutaka dia mwana bimi ola kwa mwana nani paka sabota kina zam basimbi sagena nani yo somona ba usasa paka sa césarien yo somona nyama sai césarien ata mbona bino yo somona césarien o sambona bino poussa somona ba bino mbwa poussa nazo bano frère do yo obimaka na tongo kutimbo déjà zamba tika ka grâce na grâce c'est lo catégorie ndenga moneli mutu liboma za liboma na makamunyo se mekoto okati ya prince ayebaka sona sakaya na kufi mais aza liboma mais sakati da mais kote okati akeba azongeti batu nyonso banda bomwana alekela white kai misatu mibale mine misatu akota na longia kufa mais liboma kati liboma sa sisi prince liboma ezongi makasi kolokota nyonso mais kati ya prince na yebi maile utaka wapi sakana danger on a sur le périmètre mais c'est un phénomène compliqué parce que comment expliquer en parlant à Mutaliboma à vivre na foule azobela te mukolomo te ba même en hôpital babeta e batonga azo vivre ça normal mais yo mutu mo so saleka moindre faut pas olia biloko ata ya mabeti foide ye marambo base conception mutu na beta ba chimo chaque fois et belé ba kufa en accident ye moko mi bomi sa fa accident tout aïe si tout bana base au camarade chauffeur na vola accident grave boko kuta c'est l'accident grave bazo bimise mais azanan par rapport à batamazon pembeni ba kufi oya banga likambu déjà avant au milongoli avant danger comme oya tala likambu tisuka faire face na 1000 chances à kobima ba sans et sauf on peut pas permettre la vie donc moni ba vie persévérer mais bilo vini kondima na yo kondime comme tina dernier niveau suka peut ça le fait le autres arrêter toi ne be giso na ndé prière kolela e belo mona ba mimi bible bana kondima likolo même secrétaire le kena kondima et belo ka l'église à sala 15 ans d'église kondima na likolo ba tout le monde ba kene na je bisa o vérité kondime ça na ba degré tant total ka bible bima pète o comment tina niveau so ba kotumbanga batumbanga pona Yesu pe ba tshona moto be moto simbité yo comme na niveau wana nyanga na yo to lobela o komela bango moto voilà to mona te o to fuka mate so bo tshona moto eko ya e ya pona nzambe tondimi ba ke na moto be bango ne ba siki moto sali bango rien Daniel o tete ba boke na ba lion pona nzambe wa koipe yo comme tina dernière tu as souko bike so ba lobino ka likambo to cité ba bareyo nana kondimango mais est-ce que nzambe nda changea to batu ya mokili ne va changer parce que biso nde kondima likolo biso nso zaka kondima nso zaka ko bonga kende be gisi nyonso ko bonga to comme ça ko bonga lix moté muso zo te bato zo bo sana nzambe na biso pambola ka boko nginda matin moko to ba santé ça la bien to kota santé ko neti ba biloko mike neti ba accessoire omoni même minga tous l'église que nous kaka boko pambola yo ka likambo ko pamba ndio zo bayamba ngo atam ça malade boko pambola mo amen mais azobela aobela naza posa ko pambola so bika santé pe tala batoka na santé na nini otoka mais so bika boko nginda amen ata mutala ni église mo mutaona nimba pona santé kaka pona boye boko nginda amen akati no pongi amen après azongi matele lo kitoko ba toucher côté ya konginda na or konginda wana batu ba comprendre te mécanisme konginda faut église ba tchaka ngolo ko la livre la kisa batu chemin ko bongeza nini
kobongeza procédure munene to mona ngo pete mais zakaka oyo ozala la prospérité ou bien nazaka contre nde bochaka bato na ki fainéantisme bobongisa bango na makanisi sa ba palper yango na maboko kongi na ba projet na boya obongi na sapongi na tongo lamuki mbongo esa to bando panza mbeto na boya ba projet wana oh na sapongi obongi o tondo to la olamuki na tongo mbongo esa ba yibi ngambo bando panza mbeto ozaki mbongo a projet apongi do la lona nzala on ça ba tu makambo vérité na sapongi on a ba no frère nzela ko bonga il faut transpirer nzela ko bonga chelongi na moyi te mais solo na balak ça même ba tout il faut transpirer parce que boko bonga mais nengini mto bongela bondi makana nu amen sima bo tu na to ko bonga na nini ya nzela ko bonga cour mobimba 1+1 bima pete pokoma mukolo zala mwana mke mona 1+1 ndenge dublier biso na ba primaire na ba gardien comment faire na doubler na gardien ko na 1+1 ah 1+1 D mais si zonga mwana mke siko ozalo tango tanga te soko koli 1+1 bima pamba zala mwana omona ngambo 1+1 pour soko tanga te koli 1+1 regardez ato tanga te regardez mais zala mwana to doubler ko 1+1 lelo ba multiplier oh ma barco à 0,3 égale 30 et bima kilo muta fonda calcul tout ka mona kana 1+1 ayana kaka de yene base makambuto atia makambutu kaka likolo yango ba bo pesa honneur na ba maître gardien ba maître université ba zo ba élève déjà ba coquille ba déjà 1+1 déjà ba si ba yeba mais bino bo pesa mingi honneur na ba professeur bo boya ba maître or ba maître pour na kolakisa mwana 1 na classe primaire ko comment 1 za ka ndenge nini combien de fatanga mama ba sangata 100 fois mama na mama so ba dika ko telka tanga nako bigoro komenga na zo mutu ka yuba bi mama va so sakana batu ba mona pasi bango. Alors dans des églises et le souci nous ezala que babanda kolakisa ba toucher pona ko pa mama ezala rate ki ozwa bénédiction souci na ngeza en église to bando fungola ba branche moko na moko botika batu na qu'est-ce que c'était pour mukilo eza envoûtement to boyite envoûtement mona na kate pour sortir na luka envoûtement partout na kotambola monde ate jamais na mona envoûtement fara oya nango peti yebisa mutu ba dégâts likambo nini komelaki ye o lokolo komi beseke komi likamba prière ba délivrer po yo moko zoko kate mozana po sotika mais kangama yo wana ba délivrer mais rero ngana sala ki pona swaki mbongo na ko sala rena sel ambiance na kwei beko pesa nga faute que lokolo kwei za blocage jamais na découvrir vie na swaki mbongo na kutena momimo kala ngusi mutu nanga tokena ba bar tento banda projet ba sengo ba bar ko bina na kwei ole man na kwei pona vie nanga na découvrir vie selonga na kwei na bimi peke na timbeli kenjana saki ambiance na kozongela deux fois na oza na bonga mbami bale pona devienne là dans expérience on commence à la ngo simba tapo benga envoûtement ni mbongo na ngambo na soki na kwesi na sisi ngona mutute na sisi mbongo na nganga moko na ke bitambo atama na loyenge na ngana kwei na tkena ba no serge sengo na mutu mais maboko na bimi peke où est le man mbongo ngo koya on la place basi ya ndumba alors où est le man na découvrir vie ba nyonso ba komi lo ba tuna vie baleka na betape soko lekini betape to kopte ba ninga ko yesi mandenge ni où est le man comme ta fait na mise za kapete yeko la fende za kakako mona makam bando simbo boyo ko ko fela mukolo ko longa mabolongo neti te lo ko la mukozo kende yoko moni tout le ke là poto tali na na bi na permettre te me makamuzi yango za base mabe na biso nde to comme ça na ba no ba vrai ndeko principe ya vie ata mutu a priaka akotamba na bosembo nzambe me pona ko bonga na vie za procédure faut boko se bona cour l'église lelo to te bino to yoka mais awa za pona ko bonga to lekela nzela nini nde calcul banda bato awa vie faux dans les konzo vie cha mutu na copie nini nyoso mona pembele ko tsaka mbongo kende na misa tu pona moko oyo pona zalambamba so pozi copie ngo sérieux ko tsaka mbongo na dépense te tsaka mbongo ne konzo ba chola me bomba ka 1000 pona vie so ko ke no kuta na batu mususu so ka l'action 20 000 francs que 600 na mbala moko oyo bombe komino na 4000 ko landa ete kene malembe bomba ka bomba ko pesa nga raison exemple tala mai litanga moko ya mai chango na ciment oko seka litanga pesa na tina te mais excès de litanga mais so beta ka place na moko pa kendo tala eleki mikolo be inane place ne koma lidusu koma litanga moko ya mai asali trou na mabanga excès de mbamba libanga cd na te so comprendre schéma ya vie ko bisa batu na vie yango wana ke ba na vie mon frère to former ba goy na sako batama na bible comme si nzamba pesa kana facilité lokuta donc nzamba pas pesa na difficulté il faut les can épreuve sans épreuve pour gagner ni
On a ma champion sur un adversaire qui pour en falloir temps. Nous avons bon qui ça yo. Il faut l'élection d'université coup dire. Nous avons lingaraté à Pambo la peine à Sima. Tu vas mon au pengu na combo na ye. Combien va couper à Kosambe la partie qui a pengu à Mutumoko. Yango moni ba passer rebelle to soteya. Nous avons fait l'exarbateur belé na kiyungule belé ba mi bambi qui pasteur. Ba bebi seli nzambe musala ne po bandime belé ba qui m'église à partir du comportement moté et non maté. Comment moté car le col bandi ko tel ba ranki no masimo ko notel. Et on est à terme la mort pour tuer les poses en moutou et comme 4 fois. Oh baba c'est ma balle qui n'a pas passé à comme ça on bassin à bango. Peut-être nous allons permettre monter à bongo jamais aux infiltrés. Voyez que baka mana kamanzambe salaire babenga yo. Nazo ba nos frères. Nous allons bien que mouton pendant comme ça na place tel. Na ibanza na zo l'exposition a commis danger à la terre. Nazo ba nos frères. C'est qui goigo yango za partout parce que quand même si le moutou tu as besoin à sa bénédiction. Donc problème les années moutou alingi ndeko bunda te alingi kota na challenge te pour azwa yango. Merci on comprend que très bien. Moutunde ba te belé balingi ba pambolama saba le kananzela oli pambole pe saka. Est-ce que ça comprend nga? C'est nzela ndeza bololo nzela ndeza rabi. Nzela na toujours les saka bololo fondi mo kanga motemi. Facilité na vie za la kate. Tuna ba tuto batanga mbongo na poka to ba melaka moko na kwa bar to lo bangani. Ki ça c'est yela ba bango. Ortanga tshakelo ngina tonga bima kende kop so ka benjo mo linga ezate. Tanenga toka ka patambola tambla ko tsa 100 francs na poche. Mais sur au fond de gouvernement na te faut bini payer za mabe. Oh na mabe ona kene ba wenze misina so so sila ndenge nini nani asomba ka étranger ba congolais. Bonge uti wapi ba courager. Yo fando so c'est la payer bonga moninga ya gaga ne ba fantirier. Yo mo na so souffrir. Au tel mabo au côté moi sino na sana ba voisin beaucoup na ba porte le pango boye banati. Ya kota nini? Yo ko foutre ngana ko foutre là. Yo le kaki goy porte ba voisin mba ine courager. Chaque poko nzungu na mo na mot. Au moins moi sino tanga moni pa na ngato lamba kata comme boya muninga. Ça la game sala. Et pas ne moi sala. Et pas na belle salité na lupa na ndako. Et pas muninga sala exaki kombo. Soko zoli kena mwana poto. Ah wakana yer na sina soka ki mwana avant. Pas bi ke kuna sur libération ça kinzonzi. De bangaja était meilleur pour ça déjà. Akufa bona yo. Akobe mobile nete mobile na sama lo basukali mena poko kaka neloka malunga te. Mobile mo soka bimi atibete na tikela ke toté. Tala basi be bana mabala basi mobile lokola horoscope. Sombala continue station na chance ta bo chassa bilamba. Mama bilamba pe akala kenda lokota. Moi je sais bilamba na ticket pas ma ko depuis ça fait 4 jours on a récupéré le lot. Moi si a je battre l'autre roli anine mais mobile abimi faux mabala na sana ki ça ata 1100. Mais pas ça. Parenthèse on a ngata fond là parce que to to chité. Alors mutu à un certain âge au monde mutu a pour na misala a pour na basi ba pour na mibali, ça veut dire mobala ko yapé aza prêt pour balaye. Moi c'est jamais article à accepter. Mais ceux qui ont mon âge poussani à comment na 40 ans, ba 30 quelques na mobile moko to na aza catégorie na été antimi à bala. On le dit bien. Na appuyé on a 4 volets. Na 4 volets. Na 4 volets carré. 1 2 3 4. Premier cas azana raison. Mutu to azana choix na ye. Même si regete ba kokana me balinga na pas pambata. Elle me sait toi beta muninga kara. Ah yote. To mona ba soso basi. Comment soso musomba la landie tia matine ba nseta pumbe maboyiye. Mais musuka pembe na tika kokoko déjà matelier. Aza moure ya wana. Ozano soso mena lingi catégorie na hote. Na lingi nanga oyo. Eza arriva. Banyampe ba ka moure même na mbisi na mai. Liyanga lingi liyango ta lingi ba liyango ezaka kota ba monganza. Andima risque kota kota ba mongoto ti. Ali kota ba nina ke kwa pomba ine kuna. Yo ba mbele be bana quartier na biso lingi ma ya source na bangote lingi ma ya kota pembe ne bali. Asa mbali kuna. So kazu sema ke no vive kuna ba kokotso océan ba voyager. Nete so comprendre chemin na zolo ba wana. Siko pe na lo ba wake. Vi moi si azana droit pour na mobali fa azana droit pour na moi si. So na lingaka basi ya minene en attendant bazate opesanga basi ya mike po baka basi jamais de deux so na lingaka basi ya mike en attendant bazate opesanga ya minene mutu mtana ka même basi pe ba neloko wana na lingaka mobile nanga modèle aboya za la boy pe boy eloko wana ezaka déjà fa ocha litoi ba chauffeur pe ba roza na ba chômeur mususa lingaka ba remorque mususa lingaka ba ketch chauffeur muso ko pese voiture aleki nango bozo mene chauffeur ana car a poussa ka pas za chauffeur ma linga catégorie voiture wana te ya lingi de jeep na te so comprendre mususu pe a poussé remorque zo pousse ma linga ka voiture muke ndengeza mais ce qui a je pousse na comme na niveau ko sanga choix wana comme le ko peke le ko bano yo bazaka en éducation
bana éducation ba pexia lia pa bato akozana boto si banda tongo ti 12 heures so moni solution na ndaku te wana ta moni moninga pesa emili po mona komotala abomi na sim papa ma 20 quoi allié batimbeli ke mokate na zeli ndako pesi te oyo koya mutu tu pesa komi na shit andimaka nyonso wana boyaka te mais oyo azaka na crédibilité efutaka na mona mutu ake église te atosi lwa mukili apambolami naloba no frère tala ebe nazomana makambo par amour photo zongisa bato pe na bavole wana oboyi na yo kosambela nzambe po oboyi lola kokeli felo mais na mukili ko pe ko se planète bato nyonso soko tosi devoir oyo mukili efutaka crédibilité na courage epambolaka na mona mutu asaka musala salité bacholaka chaque jour mais akangama na musana mbamba efungole pe opportunité ate pesa esengo ko se pesa bato te mais na foyer na ina mwasi na bana na famille ba sentir que tozaki na ndeko moko azui mwa kimia et bon moi c'est ndenge wana zo rappeler mobali ke yo penda okanisi so seringa na zalaka na ko bala yo te mais asa déjà na kati ya ndaka mobali wana bon wana eza kasi te wana eza siko bakaya ba camion azelaka kini ba voyage bandundu arata ekutana ba marché poko kimpuka poko wete mana libongo tongo te zifara 18 komona ka mani mais bampani nazo ba no frère mon frère tout wana omoni ngai apesaka vi foti te landa bien vi oyo ndeko na nga bato mingi ozomona basengaka vie komi na bango nde ekomi te frère na bachaque fois koseka mokuwa na fulu te vie komi na bato ebundisaka na feti oyeba te bato ebele frère nde omona bango wana fe baleka na makambo mosusu na vi soko abeteli okondima teke ye vie esambwisa ye ngai apeka mibali mingi faute par rapport à basi obala kodefendaka te basi bazaka lokola baremorke ya nsima remorque ya nsima bapesaka ye plaque mazaka na moteur te otunaka te azaka toujours accompagné na mutu fe mema ye na trajet sikoyo mwasi mpe akoyeba ndeni ke mobali akokosa ngai na avenir to te oye na maloba sukali basi bakangamaka mingi na ba $20 comprendre ndeko na ngai yo na zebiso na famille mokili faut osalaka attention frère to na lere moko okotikela kocomprendre te wapi nde bimisi nini to wapi nde eza na nani vi oyo bato ebele basous-estima tanto yo to nga bandimaka te lelo alendela kozala alende na bio obattre baoyo ezokanisa te et puis mission memona makama milai te kobanga mpo moto aza na titre lokumu ayebani mokili mobimba nde aleki yo na esengo lokuta chaque esengo ezaka na catégorie ndenge ekuti motu na ndenge na ye soki kaka bamvwama bazaka na esengo makasi nde babotela babola basi nyonso donc je conviens jamais esengo moninga esengo moninga te bokutani bisengo ezaka bisengo zana esengo nongo esengo na nga soko bimina esengo vi $1 million yo ya bimina esengo bimina $100 ye nga bimina esengo na $100 biso tu eza bisengo mais catégorie ya esengo nde différent mais na miteme koksi nyonso baposa nyonso mpo miteme sepeli ate so comprendre basi na lobi esengo na esengo eza na catégorie mais nyonso eza esengo moko nde mobola azaka na esengo na ndako libala na ye te ngai mama tazola na carton na mobali baboti bana 6 na carton so te ndenge mo lokolo kokweya mais balela on a fort bazo pekisa mako bota mais bana bazo yakaka o mobali ngana sani eza mwasi botino mwasi ngana sani eza papa so pe na ni faute et puis on pekisa bango songo pekisa kolo mukila biki baza babola tindi bana ndenge bikota kota et c'est tant babota ki basengo sengela bango bana charge na diate na bango kolia mabena bango bakolite comment mon ami ki akufi avant moi na diate azo mela tile totalement na ngope netité trobaki nini moni ko vivre na mabe mwana ko fi na nena na tamboli te boko yeba tanga banda ko tambola mbango ko leka bino so tambola fa sakana bo sakana fi. Merci beaucoup pasteur John. Alors Tokomi Namiso Nasuka, qu'est-ce que les gens peuvent retenir pour aller conseil nin phare au monde pour aller lo na lo baka nyonso ngana terre lo ko bitoto mutu sala place ça o moni soit o moni tetika conseil ka ke yo moko za kolo yo ko bambela yo moko mutu musute comme si mutu musunda zo sala makambo yo zo sala yo moko sala yo ka mukili yo ka nzambe. Alors bandeko tout nebi ke mikolo za ba partenaire ba koti pe moins belé net coach Gisno déjà donc coach Gisno base c'est donc base alors www.gisnovic.com donc tampon nini tout dada yeso betika plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba na Strasbourg ouais Strasbourg nde ndonga William Manona opena osala ke bino tubomona nga base donc boboto amuti senga kali kambongo te et puis na pesi mbote na bino ba boza lokola bozo kosa mingi mais boza na façon frère kokosa mutapote bangi saka batabiso zana kisasa banga basa banganga
Le province c'est l'équipe. Au côté de maman, bah côté so mai na moto ben si ba paya. Parce que c'est au fait ezanga likambu. Ba wana, ngba bongo so mai vina l'air wana. Obi ke ndeko nanga na lingi bino peka mingi. La pesca bien so mbota bi mikolo mel parfum. Mel parfum ba parfum à saumon. Kuna na France. Il y a livraison rapide ba parfum moko na biso ndeko nanga na habité au pena ba grand marque pena donc en gros et en détail. Et puis sur bengi pampa mbala moko donc il y a une grande marque sur un bimel parfois yebi M E E L ye penza sur betka plus 33 75 39 03 094 mel parfum au bimba donc sur bengi na bina le baté livraison pressée puis en gros en détail en Europe partout donc il a habité et puis tolia pété Franck ba tolia pété boyebi. Et tu l'as peut-être passé de calendrier. Hein? Ok. Il était comme un macasse na poto. Donc, il va décortiquer, tu l'as peut-être comme en français. Je suis partenaire à Mindele. Tu n'as pas poto aux États-Unis, prof Alain Bankou. Aussi, partenaire à Mindele. Et puis, il a pas signe de Ronangaï, trésor, loi. Bati Gombote. Ça m'a pas moula. Il a pas si peu. Vino Nyoso Boningarangaï. Mbote à trop. Sans oublier Mariana Keletian. Oh, boza penda base na pesi mbote na ndeko kabelenga chemise na lati. Oh. Ndeko nanga reconnaissance. Ozana Luanda ya mwana mwasi. Autaki Turquie ba passa na kana on dirait ebitayi nanga. Vraiment moi mananga na ebité. Le batende ndeko nanga William Anona. Passa wana za bato penda cha bango na archive ngabi wana bato archive. Azo kabelo sans condition. Donc ya benganga bo ndeko nanga parce que ça va puis ya ka bonanga kende Luanda azaka mingi na Luanda. Enfin jaba Turquie bi passe na chemise mo kana kabela yo ko kabela nga chemise yo kombone na zobosa na katimba la sima boye ba place ça zoeba donc moi na moi si monga bi mama je sais na oko na ko bomba libala pona yo hein donc il y a quelqu'un déjà chaleureux hein de chaleureuse comment na tayo yebi on dirait to là non betu mo zo tayenga na mukongo vraiment titela mutu moni batonga na ko mériter. Donc on va promesse on va ta promesse on va ta promesse au monde appelle mutu zo ben bon français hein donc il peut la payer ça puis na payer ça bata poto bandolo kuta bon en Afrique donc quand tu vas te bacho hein là bata poto na éviter bino bata poto vous appelez boye les muki échanger be ba kosengo benga na kosi des arandenga mutu na ndibite ba bata poto des arande bacha ba koma ba 33 ba 32 mais bata poto te wana bato ba beta ba hein bandiko ba za penda do ba wana men votre système wana ba men OK wana ndimite penda yo vraiment la kamu tala okondima te okina moloba no bi omutu malamu ye mais nzokande bon nzamba limbisa bino surtout na pesi ndeko na ngai Roger combattant nzamba pambola vraiment to sola na bino kitoko boza ebele na lela bino fort alendele yo bolba ki chaîne na bino ngo pasa yeyo vraiment kitoko base même so alendele falaki na boko kota na kati mais ye to zane pe to salaka tala na lela bino tout fort so na bino lela bino tout fort ya PTT nous sommes pessinga pas on peut aussi bambote na batunyo sauter bolekisi to ça bien so ba aimer lemba batika yo talezoya donc on a baki na ndo pesa mbote te ça la ta William Anona na ndo pesa su bango bambote ba double nationalité te donc to ko kipo mais manona de base to le peta poto ndeye soka bi c'est pour moi grâce na ye papa William courage donc comme ça là et ça la magitoko a tout l'équipe yo makasi papa William alendele ndani moni alendele yeyo yende base ya kuna na ba songero bozo ndo kota mituma be o sala ndeni bo etapa na misusu bongo comme c'est l'agence o pona mettre na poto to sala nini tala tu misusu bataki ça chacun son tour zalaka garder poste donc on a baki na même tour ata 3 nzinzi moko ya biso na kota bona poto baki na mona ta poto ata na ko même mutu te na même ta banzinzi na avion na hotel sachet na toboli ba pema bien na contrôler bango on a olé na avion na boke ba na kata c'est pas comme poto les bangulu bokende na sai pa nanga donc si no banzinzi Europe bon faut le faire en français attention faut le pas lingala faut ça bon tu vas pas mentir banzinzi pour vous protéger wana sali pas. Voilà, merci beaucoup, nous sommes arrivés pratiquement à la fin mesdames et messieurs, toute chose qui commence bien doit nécessairement finir bien. Un grand merci à coach Gisno, papa William Manan à Strasbourg, depuis sur Mbote. Merci à Mel Parfum. Mel Parfum. On a un partenaire, il y a pas Stanga, on a plus Bango Mbote. Bango tout donc en tout cas l'un de la lobby qui tourne ma casse. Depuis Bango Mbote, merci également à Bandeko tout Bazara tout le temps, c'est ma biso Chancel Mbemba et c'est lui qui fait la fierté du football congolais. Merci Nayo.
Francis Beto fait bonne année Nicaragua et Arlette en numéro double. Grâce Numbi la diva. Mesdames et messieurs, abonnez-vous massivement. Bah oh bah côté pananga. Numbi TV ne makambo meilleur que Ngats. Kuna pena e mata e vimba les sous. Na lingia comme na 42 000 abonnés. Donc mais please parce que le bon cœur et qui jamais kosuka so mutaza malamu sengel kozo ngisele pe bolamo. Donc vous s'abonner kuna na bosanité. Dieu merci donc de tout le temps tous les jours. Merci à Adelbo, c'est gros bébé. Et infiniment merci à Bandekotou, Baolanda Bisso, Gédéon Azaki derrière la caméra, Jordan Panzo qui est sur la réalisation. Vous s'abonner aussi sur Nouvelle Tendance Télévision et Alain Dele TV, Culture d'excellence au rendez-vous. Ça c'était le premier numéro pour la semaine OE. Donc mercredi, les sous-sous, on a passé John, Bozu deuxième numéro. Vendredi, samedi, Bozu troisième numéro. Donc 3 fois par semaine. Alors retrouvez-nous. Si je suis en remarque au Bengi Awa, na numéro na biso Kofi Ngate. Numéro Père Pasteur John Yango est affiché au Ebimi Awa na se. Bo bengaye, bo solola na nyo soleka mala mon Pasteur John, merci beaucoup. Merci à toi. Merci beaucoup. Alors portez-vous bien, baba, à la prochaine. Au revoir.